TV du peuple RD. Naibete bozala kaibele ngayo bino onge kashila na misana bongo ko pesa bino basango kasi na nzela ya TV du peuple RD ya liboso ko tokobeta bongo ba pepo bibundeli ya nikolo oyo kongo ezangaki ya mibale tokobeta bongo lisolo ya mabunda dosie na ye ekomi bongo na conseil d'état tokobeta susu masolo ya bandeko na biso ya lamuka bazobundela nini ka Moïse Katumbi na ndeko Moïse Katumbi na ndeko na ye Muzitu nde lelo penza tokobeta biso masolo ya balakisi bafuti bango tokobeta biso masolo ya l'IGF oyeza bongo lisanga ya kotala penza makambo tali misolo ya leta soki ekendaka wapi soki basalaka nango nini kosala bongo bankete koyebisa biso koyela biso rapport ete tomoni boyeboyeboye lisanga wana mpe ekomi na koti na kati ya mosala na yango wana lelo tokobeta penza masolo wana kasi tobandi na masolo ya lobby tolakisaki bino na TV du peuple lolenge nini tozwaki bapepo bibundeli ya likolo tobandaki koloba tosilisa bitumba na ngambo ya este kasi soki tozala bibundeli te tokobunda bitumba yango boni toza pe na babundi bilombe pe oyo bakobunda baza te tokosala boni kasi matondo mingi na mbula matali azwi likanisi ya kozwa deja bilenge ya kokomisa bango bilombe po ete babundela mboka matondo mingi lisusu na tata mokambi ya ekolo atikaki bosololi ya ye na bayimboka atikaki akataki mpona ngonga moke mpo ete akoba kosusu kobundela to kosala mpenza mosala oyo ye azwa akitanaki yango ebonga akendaki bongo na ngambu ya ngola esika oyo akundaki kutana na Joao esika mpo ete basangana bapesana mayele bapesana mayele lolenge nini bakoki kotambusela biso bamboka na ya bango na ya biso basalaki bongo bakor na ndenge na bango ye akopesa mwa loboko ye pa kosala susu akopesa mwa loboko tosangana tokomaka mpe lokola bandeko mosusu togangaka États-Unis États-Unis ezalaka bongo kaka inimbala moko bongo te ezalaka bamboka mboka lokola biso tozali na Congo bamosusu baza na Afrique du Sud bamosusu baza basangani basali mpenza bomoko eni wana esali mpenza bango bokasi bazalaka mpe na bomoko wana kasi kotala mpenza tata mokambi ya ekolo Antoine Tshilombo Tshisekedi atikaki bongo bandeko oyo akokaki koyamba na mokolo wana mpo ete akende kosangana na Lorenzo moninga na ye oyo aza na ngambo ya ngola po ete bameka kotumbela ekolo na yango wana mbano na yango epesaki nini tomonaki lobi bapepa bato bagangaki bakangwi balobi ete bitumba ekoti na mboka tokokaki koganga mpenza elonga ekomi okota na mboka pamba te kobanda 18 ans okabila sali atikala kosomba ata train oyo na ngambo ya basoda te atikala ata bamituka tootaki komona ngo ntango tata ya ekolo akotaki mpenza na bokonzi tomoni akomi kosomba mituka ya basoda tomoni akomi kosomba biloko ya basoda tozokamwa lolenge nini bandeko oyo basalaki mosala kobanda 18 ans mobimba ti batiki mboka mpenza mpe motakala ndeko moko mpe kaka FCC alobi akamwa akendaki na est akendaki kokuta basoda bazobunda bitumba na la gome me ministre ya finance akamwa bande akende kokuta basoda bazobunda bitumba na la gome bango nde bazalaki na pouvoir wana azofunda kabila akazofunda Tshisekedi pamba te Tshisekedi akokuta kaka bamabulu oyo bango bacumoli nde akomi kozwa mabele akomi kokunda kotala mpenza esengo oyo etondaki biso mpenza na motema sai etundi biso kotala biso tozalaki na bibundeli te bavion de chasse mpona kobengana banguna koyebisa bango bomeka te est ekomi deja ezongi deja na kimia bomeka te kongo ekoti deja na kimia pamba te tozalaki na bibundeli te mokambi oyo mpe akokamba biso aza mpe na kati ya posa ya koyiba mpenza mboka te pamba te gere yango tolobaka kaka mpo ete tozipa mabe gere na est ezalaki te biso nyonso toyebi na est ezalaki nde moyibi piage kabila bandeke kopie mboka toyebi biso nyonso kasi ntango Félix alobi te ya kopie te kasi ya kosalela mboka pamba te yeke biso azwi mwa desa kongole pa zwi desa kolia mbongo wana na kimia olia mbongo lokola kabila oza milliardaire kasi oza na kimia te soki oleki mpe bato bakoganga na nkombo na yo wana ekozala mpenza kolia ya malunga te na yango wana esalaki biso
likambo ya kokamwa eloko ebimi na kati ya gratuité tala ebele yango ya babisalite ba ekole babimisaki na ndenge ya moyibi baekole wana babimisi na ndenge ya moyibi wana ekozala bakoya na balakisi moko ya lokuta oyo babengaka bafantome bamonanaka te bazalaka bekaka na bakombo me ntango babanda kofuta bato mbongo wana ezokende na bakonti na bango na nombre ya baekole oyo bango basalaki kasi na yango wana esalaki ete kokanga mpenza ya gratuité etambola mpenza na ndenge esengeli te etambola na ndenge oyo etambolelaka te kobanda mbula oyo eutaki koleka oyo tobandaki gratuité tomonaki deja bandeko na biso ya katolike basi batelemelaki eloko wana ya gratuité esimba te simba te kasi na ngolu ya nkolo gratuité esimbi tokoyi mwanda ministre ye moko ya gratuité oyo atalaka mpenza makambo etalaka gratuité yango oyo mpenza akoki kosala mpenza mosala ete gratuité yango ekende liboso atako eza likanisi to mayele ya tata mokambi apesi bana mboka mwa nzela ndingisa ya kotanga tokoki kosepela na ntango wana biso tolingaka te lokola biso tozalaka na mamakoki na biso bana batangaka na bango na poto oyebi ke ata ya bango koto oyo bakoti kelasi te yanga batangaka na poto wana ezalaki motema mabe kasi moto oyo aza mpe na makoki ya kotinda yaye bana bakende kotanga na poto antoine tulongo tisekeli alobi bana nyonso bakende klasi lelo oyo bana nyonso bakoma kotanga na ekole ndenge moko tomoni sikoyo complexe ezosila na bana mpo bana misusu bamonaka kaka baza na se oyo misusu batangaka na boyokani bosangani baza likolo pamba te batangaka na ekole moko misolo ebele kasi tata mokambi azwi bana nyonso afandisi bango na ebonga to na kiti moko bango nyonso ayibi nyonso boza bana soki ozala 6e okozala kaka lolenge moko na bana obanda kofuta kaka misolo ndenge moko na baninga kasi motema mabe oyo biso tozobelela lelo oyo ezalaki ya ndeko wili bakonga kaka moko wana ya fcc lelo oyo bokoloba ete batosa bamikolo na bango bakendaki kosinye na tata ya mbo ya ekolo mikolo to wana ezalaki mpo ya koboma bayimboka to ezalaki mpo ya kosalela biso nini kasi kotala mpenza bitumba oyo bango bakobunda eza be peuple bayimboka bazwa ebonga le peuple d'abord wana ezwa esika eza nde mokumba ya kondo ya tete tshisekedi atikaki bayimboka to atikelaki tata ya mbo ete atalela ye le peuple d'abord po ye akufi vi na ye mobimba ezalaki kaka kobundela bakongole vi na ye mobimba ezali kaka kolobela bakongole kasi na yango wana ministre akobima na mpoisa pamba te toyebi te banani bakozala kaka na bokasi ya koleka ye na makasi mpona kosala baekole wana koyiba misolo ya leta totangi nano bato te kasi tokolinga bazuzi nde batala likambo mpo etat de droit toyebisaka bino ezalaka mpona kamere te oyo akoleka liboso to likolo ya mibeko mobeko kozala na ye tokomomona sikoyo ekomi o mpo aza motu yana mpo aza moto te soki kaka oleki likolo ya mibeko mobeko kozala likolo na pamba te moto azalaka likolo ya mibeko azalaka te tokoti susu sikoyo na likambo oyo etali mpenza bitumba ya moïse katumbi na adolphe muzitu kasi biso tokolinga kaka tolakisa bino tozongisa bino mpona koyebisa bino eza solo moto abandaki kotia misolo na ye eza moïse katumbi biso nyonso toyebi pamba te ye moko ndeko adolphe muzitu ayebisi biso alobi bango bazalaki na budget te kasi bazalaki na budget te boyebisanga misolo oyo bango basaleli campagne euti wapi soki tolobi tolongola na makambo etali mpenza betando ike na inene moto azalaki mpenza mokumba wana ezalaki bemba pamba te atiaki chaine na ye cctv mpona kofinga kaka fati ete azosala continuité ya kabila atie canal kini mpona kobebisa mpenza elilingi ya chef de l'etat wana ezalaki na konti ya bemba kasi na konti ya mikolo oyo tokoyoba oyo ezalaki ke batambola likolo ya bapepo ebandaki kouta wapi kasi soki bandeko na biso ya lamuka bazalaki na budget te salomo estradela asimbaki misolo ya lamuka azwaki yango wapi abandaki kopesa kokabola yango lokola babille ya avion ezalaki kouta wapi kasi tokokamwa bango basali bakampagne basali bakampagne mpenza ya lix oyo balobaka na lopoto bakampagne oyo lamuka esali mpenza ezalaki ya lomeya mpenza mbongo mpenza ezalaki ya misolo ebele tokopesa bino susu ndakisa pamba te biso bakongole tobosanaka noki na mikolo uti oleka ezalaka na baeleko ka ya campagne wana tobandaki komona biso nyonso na bafacebook na biso oza kaka connecte okotino na page ya fayulu te me omoni kaka eloko moko ebimi wana vote fayulu kasi bozalaki na budget te misolo wana bozwaki wapi mpona kosala campagne bosali campagne na batelevizion bosali campagne na baavion bosali campagne ntina bareseau sociaux mbongo wana eutaki wapi kasi likambo mosusu ya kokamwa ezalaki
bande ko na biso ya ngoka soki balingi batambola papa ndé ko tambola na ba jet ko louer jet papa ndé ko soba biete me bande ko louer biso no soto ye biso ki ozui motuka muninga to motuka ya mutu songolo pakala soki ngo sala ngo miko ba bambula boye to mikolo boye ba ko pa ko katela yo penza ba monta moko pamba te ko louer ezaka penza na moi mikolo makasi kasi soki bande ko na biso ala muka o bazaki na budget kasi bazaki na makoki ya ko louer ba jet privé ya bango moko bande ko tambusa Moïse Katumbi Moïse kutu bande ko totika la kuna bande ko tambusa Bemba bande ko tambusa Boye bande bango nyonso zaki na kati ya jet wana kasi tango soki na bina bisa bino jet wana ezalaka bafuta kango boni na 1 heure pa na 1 heure pamba ezwaka misolo boni $1,500 ine bango basali nango soki 1 mois ou 2 mois basali nango 2 mois pona campagne kasi boye bisanga misolo oyo la muka ezala budgeté ezala sko la makoki ya koloué jet privé ya bango moko ko ete basala nango campagne kasi bomoni pa ito kokende mikolo bandaki ebutaki awa Tshisekedi azalaki traître po azalaki na Genève koto basi bakongololaki ye ba $1 po ete akende na maponomi bato bakongololaki wana biso nyonso tozalaki na bafayulu mpe bazalaki na Saint-Thérèse alobi kaka bokokongola mwa kampagne bambongo bimba $1 ba $200 bato baza penza na makanisu babongaka mingi te bakoyeba lisolo na kobeta tozalaka biso nyonso biso mpe tozalaka na nsima bakamera na biso tomonaka lolenge nini bato bazalaki na posa ete ye azwa bokonzi kasi ake apesi baninga wana bolingo alobi te oyo naza na bango baza bato na ngai baza bandeko na ngai bakei na Genève basangani mpona moto moko po ete balongola ye batia ndeko Fayulu kasi ye lokola boboto na ye andimaki kaka po ete asepelisa mpe bango ko ndima ya nimi eluki ngambu na kati ya bayimbo kakoto batomboki balobi ete aboya linzaka wana alongola ngo ndeko asalaki nini alongoli ntango alongoli andimi ya kokende mashine u mashine te akovote kaka andimi kobunda na Kabila ata na butu ata na moyi ata na mbula ngala kobunda kaka na ye mpe na koganye bandeko alamuka bagangaki na baetando nyonso mpe bazalaki na misolo ya ebele makasi kaka ya mwizo bazoboya lelo apesaki bango mpenza misolo po mpona kobebisa kampagne ya tata Mokambi Antoine Tshilombo Tshisekedi ete akosala akokoba kaka na makambo oyo ye abandaki kosala kasi lelo oyo bandeko oyo bango babimaki bato malamu ete bango balingi Kabila te kasi kaka bango lelo oyo bakomi koluka bitumba na bae oyo baza na posa ya kosimba ekolo kosangisa mayele esika moko po ete mboka ngo ekende liboso kasi ezosala mwa mpasi bandeko balandi kotala bayi politiko na biso mpenza opposition na biso bazobanza bazoyeba te Congo eza nini bazoyeba te tobotami bakongole mpona nini tobotami bakongole kaka mpo toyinana ezalaki Kabila asali oyo asinye bakor na Tshisekedi mpo ete asala akoba mosala oyo Kabila bande kosala kasi lelo oyo tozobeta lisolo ya nini lelo tozobeta lisolo ya nini ya Kabila na Tshisekedi ezoyokana te komi Senko akota na kati na bango azosala mosala oyo batindaki ete kaka Senko wana atelemelaka Tshisekedi na ebandeli ete atambola na miyibi te asangana na miyibi te atelemelaka na liboso kameri alobi ete kameri ayibi misolo ya leta 15 million balongola ye to bakanga ye batya ye bazuzi basambisa ye kasi lelo kameri akendaki na prison tomonaki bandeko balandaki susu kameri bo tokanisaki kaka bakendaki na ndenge ya eglise lelo oyo bazobeta lisolo ya kosangana ya Tshisekedi na Kabila ete bango kaka basolola lelo bakomi na posa ya Tshisekedi na Kabila basolola bazalaki bato ya liboso ya koloba ete bato ya yambo ya koloba ete tolingi bokabwani libala wana ekufa kasi libala wana ekufi mpona bayibi mboka ti libala wana ekufi mpo UDPS azwi poste boye bandimaki kabundu balongola ye na vice président ya assemblée nationale bandimaki lokola bango balingi etat de droit bandimaki kasi likambo ya koleka likolo ya mitu ya bayibi mboka nde tata ekolo aboyi alobi moto akoleka likolo na bango te bango bapesi ngai ebonga soki tokomi neti na 2023 nakoyebisa na bango nini ete na bandaki kosala mosala na
FCC, lokola bango bazalaki majoritaire, nde balekaki nga na ebele, moyen na sala mosala ezalaki te kasi yo ozala balingaki batuna esusu yo ozalaki nde mokambi ya Congo. Ozalaki na makoki mosusu ya kosala te. Kasi makoki yango yango abeti yango face B oyo bakosaka biso na Senko basango ete toza na face B, kasi face B afati yango ese monani. Afongoli babikuke na ye po ete bato nyonso Ba peto konza mon na komisi ko na posa na mpamba te na mwalo mbango to komo kende nango ezo kende kitoko na bayimbo ka nyoso o ba komi na posa ya kosale na mboka to pesi binyo longonya po ete bozabi lombe Kongo ezalaki eloko ya ba jete e pa Kongo e wuti na liwa Kongo se kufaki na wuti na wate me Kongo se kufi me e se kui tala mboka mobimba bozanga eloko mboka mobimba leta zanga kompani bo ebisangai tulindaki to suka boni kasi mwa moke na zaki na mokona mokula lelo yango wana na sukisi awa na pesi matondo mingi na Joseph Tumba waza sima kamera papa Symphorien Kalala na bandeko nyonso oyo bazolanda TV nouvelle RD na pesi bino matondo mingi ngai wa bino onse kasi na za wana pona bino soki boza na eloko moko ya tolo bato de lose biso tozala mpona kobelela toza kona kofinga te moni banda na banda ki ana fingi mutu te kasi nazopesa mayele nini soki oyo poza na moko ikopesa nde tozala posa ba mayele bato oyo bafingaka nde bazanga mayele soki ozangi mayele ne kokomba na kokata kofinga biso tofingaka te tomikaka kopesa oyo biso tozala yango tokutani mpe nzamba ya sima.